Afrique 21, un nouveau monde. Mbote na biso banso balandi yanga wa bino Guy Laurent Lobela, analyste spirituel. Tokutani na bino lisusu une fois de plus nanzela ya ba émission tokosalela kabino les analyses spirituelles ndenge tolobaki tokufanda lisusu te tosi totelemi pona kosala musala pamba te yango epesameli biso lelo na bandeko na biso nde tokomeka kosolola na bango toyoka nini oyo bango bamemeli biso ndenge tolobaki émission les analyses spirituelles tosalaka yango na sentiment te tosalaka yango po ete sepelisa mutu te kasi tosalaka yango po ete nzambe asepela soki nzambe asepeli nde oyo nzambe abongiselaki yo na ngai tokozwa yango e toyambi bandeko na biso tokotuna bango bakosintroduire na nsima ya kosintroduire nde tokoluka toyeba nini oyo bango bamemeli biso na kati ya émission ya les analyses spirituelles mbote na biso toko banda mbala moko na loboko na biso ya droite esika ya papa na biso papa okopesa biso kombo po ete ba téléspectateur bazolanda biso bayeba soki ozali nani e na nsima ya papa nde tokozonga awa ti tokokoma mpe na suka awa bopesa biso kombo po ete ba téléspectateur bazolanda biso bayeba soki ozali banani ingeta biso yambo likambo nyonso to tokobandaka toujours na kopesa mbote oyo ya biso mpo ete te bakose présenter tozali na siluka moko ya makasi oyo ezali koningisa mokili mikolo oyo tolobi ete mfumuki mbangu yalakayala mfumuki mbangu yalakayala mfumuki mbangu yalakayala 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 munzaya mbimba. Merci beaucoup Fumuki mbangu yalakayala to évoluer mbala moko na présentation na biso ingeta donc biso wana Nembumba Vala tozali moko yo tobotami na mama Masanga Vala pe na tata Landu Mabiala na kati na lovila ya Kinsaku do nazali moko ya représentant ya BBMK na Afrique du Sud matondo toleki mbala moko epa ya papa pesa pe biso komo na yo po ete ba téléspectateur na biso ba découvrir yo kombo na biso tobengami na kombo ya Nesita Poiti tozali bongo moko na kati ya bana bilaka pe tozali bongo mwana ya tata Poiti Sita na mama Buja Makambo touti bongo na lovila ya bana nanga kuna tozali bakonzi na Congo Central matondo mingi toleki mbala moko epai ya papa yo pe pesa biso kombo po ete ba téléspectateur bazolanda biso ba découvrir yo matondo mingi ngai wabino na kombo ya Bolombelo Nsewale na botami bongo na tata Ngelilo ho yepe Bolombelo na mama Nsewale Lokonda toti bongo kuna na libota ya Bolia ngai pe nazali Konda bongo tozali bana ya Ilombe o bakoko balbaki Ilombe yola la mbongo wana nde bakoko na biso nazali pe moko ya bana ya bilaka ya mvuluzi kimbangu na kati ya ingumba ya Cape Town na mboka ya Munzanzi matondo mingi to si kolanda bino na bokebi nyonso ba téléspectateur na biso to ba internaute na biso pe balandi biso na bokebi nyonso ndenge bo se présenter olobi moko na kati na lingomba to lisanga ya BBMK awa na kati ya Cape Town pesa biso ozali nani na kati ya BBMK matondo mingi pona motuna na yo biso na kati ya BBMK tozali bongo o to bengi na monoko ya mpoto secrétaire général tozali kosala coordination ya bureau ya BBMK na mboka ya Munzanzi awa matondo mingi toleki pe pa ya papa bino bozali nani na kati ya BBMK biso tozali vice président lokwa totelemi awa tozali pe na président na biso azali na loboko na biso mobali place nguya ezalaka nde biso tozali ba vice président oyo na kati ya ngomba monene oyo ya BBMK matondo mingi awa tozali presque na comité ya mouvement prophétique oyo babengi yango BBMK précisément na mboka ya Afrique du Sud na Cape Town tokosolola na bango na bokebi nyonso bino baye bozali kolanda biso bokoka ko découvrir bango pe boyeba nini oyo bango bamemeli bino nini oyo bango bamemeli biso na kati ya plateau na biso ya les analyses spirituelles toleki mbala moko epai ya président ya BBMK en Afrique du Sud
boni sango ya BBMK pe évolution na yango ezali kokende boni boni. Ingeta mingi nakanisi biso na yo tokosolola mingi parce que oyo esika ba analyse ya makasi ekosali maka. Donc lokola to meseni kosolola yango moni te na yelio bureau mobimba mpoete mokili mobimba ba monete tozali très bien organisé. Donc yango to bete et makambo yo ezali kaka ya Afrique du Sud te ndenge bosili koyoka kasi ezali makambo ya Afrique australe mobimba. Donc partie Afrique australe mobimba biso nde bato tozali kokamba yango, donc bureau yango yo oyo tozali ko coordonner makambo nyonso to wana. Donc ezali kambo moko ya munene soki bomoni ete ba émission ezali ko se multiplier parce que ntango il faut ntango il finamene il faut vraiment bandeko baya mpote ba pesa bino ba programme nyonso to ndenge ezali ko lekela sur terrain. Il y a une présence à Bokate Nesika Oyo. Mais jusque là, santé à groupe, en tout cas, ma caméra de Malamo, Nagansi vice-président Zawa, secrétaire à Zaliwana, et Baboye Banakope Sabino, Nyos Oye Sengeli, Pointe Bolia Botonda. Matondo mingi, Tolekina Nombala Moko et Paya secrétaire. Qui cope Sabiso, Namukuse, Banani Baboki Gobenga Bango, Bana Yabilaka, et puis Bana Yabilaka Wana, Tokoki Kozwa Bango Wapi, Nakati ya Congo, ou bien na Libanda ya Congo. Matondo mingi polo mutuna na yo bana ya bilaka okokuta bango na kati ya Congo pe okokuta bango pe libanda ya Congo ba o ya diaspora sikoyo na koke na lombango nyoso tu ba o ya diaspora nde bazali na mission prophétique o ya papa Kimbangu apesaka ya le 10 septembre 1921 ba o ya diaspora bazana mission wana ndebo pe ata ba o ya diaspora toko diviser bango na biteni misatu ba oya diaspora. Donc bana bilaka ba bazali na diaspora boko diviser bango na biteni misatu meka ko limbola biteni misatu wana na ndenge ni biteni misatu wana ewuchi na lolenge ete makambo oyo esalemi na mboka ya Congo banda boye ya mundele na 15e siècle tokoloba boye tango tokomaka soi-disant officiellement na esclavagisme na 1619 na yango oyokaki tata Kimbangu ayebisaka mbuta tuzolona ke yeba ete banda le 20 août 2019 awa toko boloko na biso esili tokokisaki 400 ans ya bombu omoni wana papa Kimbangu mutaza oyebisa papa tuzolana boye ayebisa ki elolenge wana c'est que makambu ya diaspora ya bana Congo e bandi banda esclavagisme tolobi na 1619 tango babandi ko déporter bana na biso ya Congo na bamikili ya bapaya entre autres Amérique tozongi na Brésil na mokili mobimba. Alors ba oyo wana na kati na bango bana ya bilaka pe bazali sikoyo toyeti na conférence de Berlin esalemi na 1885 to moni ndenge bakataki mokili na biso ya Afrika sikoyo to moni Congo belge o babengaka état indépendant du Congo ezalaki établi sikoyo ti na 1960 tozui bonsomi sikoyo kobanda colonisation ti 1960 poto zo bonsomi ba oyo nyonso tu ba bima na tango wana bakenda libanda ba uta na mboka Congo bazali pe na kati na bango bana bilaka bazali sikoyo kobanda 1960 tango ba politicien bande comme ça kutu ba benga bango ba politicien tango bazu bokonzi ba nkumu ba pesaka bango pamba te to beta sur CTP na makambu ya table ronde pamba te ba table ronde ngo no surtout esila kité table ronde politique ka ba welelaki bazuisu ba poste politique ba bosala ki table ronde culturelle o ezala ki table ronde de base yango wana mise à intervenir ti le ezawana dossier wana na autosilisi yango te na table ronde économique o batindaki mwa bana mike esila pete yango wana ti le tozwa pe atteindre indépendance économique te. Donc ba oyo nyo surtout ba bandaka ko kima ko bima mboka ya Congo o ya biso ya kati
Obingamaki Congo belge, et bandi État indépendant du Congo, Congo belge, et bandi République du Congo, Zaïre, démocratique du Congo, ne bazo bengango lelo. Ba ono so babanda ko bima banda période wana. Ti na bitumba oyo ya makasi ye awa na ko bati balelo oyo. Bango pe bazana kati ya na kati na bango bana bilaka pe bazali. Matondo mingi bana bilaka bazali na kati na bango. Mais ce qui totali par rapport à l'histoire, il y a biso ba Congo oyo tozali na étranger. Mais tout le monde a peu kati na biso za makambo mingi oyo tozali makambo mingi oyo tozali kosala. Eza ko lakisa vraiment te ete tokoki kozala bana bilaka. Pourquoi? Parce que ce qui totali mbonge moko esalemaki mikolo milekaki oyo tobandaki kobenga ba combattant. Et kati na bango mingi pe babandaki kolobela kombo ya nguluzi. Soko tali ba discours na bango na suka okoyoka basuka na terme moko tolobaka ingeta. Est-ce que biso nyonso tozali bana ya bilaka ou bien ba oyo kaka bazali ko reconnaître Mvuluzi Simo Kimbangu nde bakoki ko benga bana ya bilaka? Matondo mingi pona mutuna na yo eza mutuna moko ya munene ya kitoko penza na koloba boye bana ya bilaka na ba oyo nyonso tu ndenge olobi ba oyo nyonso tu ya ba mouvement oyo eza na kati ba diaspora nyonso tu bazaba na bilaka te. Parmi ba diaspora pe papa Kimbangu apesa ki 3 catégories. Wana na koti lisusu na kati ya ba diaspora. Parmi ba diaspora nyonso tu papa Kimbangu apesa ki pe 3 catégories. Catégorie moko papa Kimbangu alobaki ya ba oyo bake bazana diaspora bakoyekola bakolinga kimondele mingi bango bakozonga ata mboka te. Bakomona kata bibembe ya ba papa na bango na ba mama na bango te. Wana bakokoma bankuta ya mindele. Kokoma nkuta ya mindele za biso nyonso. N'importe quelle diaspora africaine nyonso beska nyonso za na mokili azankuta mindele. Mena yango parmi biso bankuta ezala misusu oyo bakozonga ata mboka na bango te. Ezana ba oyo bakozonga mboka me bakoya na mayele ya mabe oyo ya mundele mayele wana ya mabe ekozalaka mayele ya komema ba occultisme ya mindele na mboka na biso. Et puis au moins la catégorie mususu o bakoyekola na kati na bango bakozala na motema penza ya koluka kosala la mboka ba oyo wana bayebi tutaki mbango ne bango bakozali bana bilaka. Matondo mingi tolandi on a boké binyoso 3 catégories. Rappelez biso pe lisusu, je crois phrase wana ezali parmi na ba prophétie ya Mvuluzi Simo Kimbangu esika nini alobelaki retour ya bana ya bilaka et puis kati na bango mingi bakomona baboti na bango te bakokufa na libanda. Là vraiment bozali na raison mais to évoluer malembe BBMK évolution na yango bureau oyo biso oyo ezali ko kamba Afrique Australe mobimba tozali ko kende penza kitoko mingi na malamu mingi tozali ko s'organiser malembe ezoloko ya mukete ba formulaire d'adhésion na biso ezali déjà prêt ba o balingi ba koma membre ba ko ya ba numéro na biso boko pesa batu ba ko s'enregistrer ba ko koma membre ba tindi ezana ba monter ya ko contribuer pambate papa Kimbangu alobi il faut tous s'organiser pambate biso bana bilaka il faut tozonga na mboka pambate mutuna oyo pesinga ezana mituna ebele na kati wana il faut tous s'organiser matondo mingi to landela yango malembe parce que tu koloba eloko moko bana ya bilaka il faut tozonga na mboka tokozonga na mboka ndenge nini tokokota kuna sima parce que na sujet tolingaki tolobela nano mouvement ya BBMK évolution na yango ndenge nini est-ce que batu bazali ko benga bino pona kotuna ndenge nini baoki ko s'adhérer ndenge nini baoki peut-être ko somba ba carte na bango ou bien ndenge nini baoki ko pesa ba contribution na bango pour être likanisi wana to likanisi wana bozali na yango ekende liboso est-ce que bozali ko zwa réaction ya batu ndenge nini matondo mingi ba réaction ezali belé na kosenga pe vice président arobakisa atamwelo ko wana ba réaction ezali ebele ya batu bande ko mususu kutu ya bima omoni makambo bana bilaka ezate kaka oyo bazana kati ya ba mouvement ya ba kimbangisme soki na ko koloba sikoyo ezali batu nyonso tu ata ba misusu bazana na mangomba ya bapaya kuna me bayebi ke papa Kimbangu ne mobikisi
ba owana nyonso to soki ba oki lolaka na biso tango ifweni tango ekoki bo bengi biso boye kozwa formulaire na bino ata kutoza na okutu kuna likabote mais zwa formulaire na yo s'adhérer comme mwana ya elaka bana bilaka bazali tozali nde ba oyo ba kokende kovandisa tata kimbango na kitni ya bokonzi pona tokota na Congo ya sika tozali très organisé soki oye osadere okozwa carte ba kopesa o carte na eza ba carte moko unique eza na ba reflet ya makambo na biso ya makambo papa aza komema biso alors bureau ezali très organisé toza na statut toza na biloko nyonso tout donc ba ono surtout ba oki lolaka na biso ba benga biso pambate tango ekoki tango ifweni ndenge bakoko waza koloba tango ifweni bana bilaka balobi ngonga esi kobeta poete batelemisa tata kimbangu batia ye na esika na ye toko évoluer malembe parce que toyebi te makambo ya kosolola ezali ebele tokotina no muke epai ya vice président toyeba epe nini oyo ya bongisi totuna ya mwa motuna moko très rapidement par rapport ya réaction ya batu likambo yango ndenge boza komemela yango batu bazozwela yango ndenge nini parce que soki otali malamu ba mouvement esalemaka ebele esukaka na ndenge tokoki koloba dans le néant est-ce que assurance nini oyo bokoki kopesa na bana ya Congo ete soki ba intégrer mouvement oyo bokomema bango kino bokofandisa tata Simon Kimbangu na ebonga na matondo mingi tata fumu na biso na mai oyo bino botune biso toko loba mwa ndambo boye ezali ya solo iyo mai yango ezali kosela mwa nungu na bandeko na ndenge ete bazali kobeta mwa mabaku na lotako ya mbongo oyo bazali kosenga mpona bafiche to na ba formulaire mais ya solo tata Kimbangu makambo oyo ye asengaka mbongo te boni ekomi mbongo na esika wana nde bandeko bazali kobeta mwa mabaku kasi tata alobaki boye alobaki na biso bana ete biso moko bana tokozwa na biso moko a charge bomoni maloba oyo tata na biso ngondo tata Tshisekedi bango balobaka prenez-vous en charge bato bakanisaki bimaki epa na bango te bimaki epa na bango te aziki inspiration oyo tata Kimbangu atiaki na kati na bango biso moko bana il faut tozwa mizwa en charge tata oya sima le biso tovandisa tata na kibokonzi nde tata sikoyo akozwa place na ya kosalisa biso kasi biso bana ebongi te biso moko tozala tozwa nanu en charge tomizwa en charge pona Congo ya lobi oyo tokotia tata Kimbangu lokola mokonzi biso moko nanu faut tozwa nanu libanga na biso nanu ya liboso totia place wana ole tokozonga yango nde kosalisa biso na biso ya liboso ya mwana bafiche wana ezali te ke baza koteka yango te bafiche wana ezali ke mutu nyonso aza na droit fiche na ye kasi ebongi tozala na mwa eloko oyo kolakisa biso ke biso tokomi baresponsable tozali bana bilaka oyo tozwi ndakisa ya tata kolakisa tata tala pe biso toyena oyo ya biso contribution yango oyo tata makambo yango yonde zala liboso lakisa biso ndenge ya kosala padesi molimo ndenge bino botuni biso bobike ndenge nini bakoza na assurance ke makambo yango ekokende na liboso ekosuka na nzela te assurance na bango ezali tata Mvuluzi Kimbangu yala yende assurance na biso yende mtakomema makambo yesoka bandi likambo asukisaka yango asuka akataka na katikati te soka bandi atia kosukisa assurance na babiso ezali tata Kimbangu matondo mingi tolandi bino assurance ezali tata Kimbangu na ndenge outi koloba na oyo etali mwa falanga ya moke oyo ezali kosengama pona bafiche na bakarte mbongo yango to falanga yango ezali boni po ete mutu azwa fiche na carte d'adhésion oyo bino bozali na yango bon na mayewana to kataki ata to chaki monta ya na biso awa na mbongo na biso awa na monzanzi tozaki na monta ya 300 rennes na 300 rennes wana ezali na carte wana ba obesa o fiche na yo pe carte no ezali na carte matondo mingi to évoluer rapidement tozongi na sujet na biso ya
oyo koko boutaki ko soulever mboka na biso état tozali kokende bino bokozwa tata Kimbangu bokotia ye liboso. Est-ce que vous allez sûr ete bayi bazali déjà oyo basimbi mboka na biso bakopesa bino nzela ete botelemisa tata Kimbangu? Matondo mengi pona motuna na yo. Pona koyanola ngo malamu na mokuse ese na bozonga na ba prophétie. Bolimbisi na bozonga na ba prophétie ya papa Kimbangu. Na bilaka na ye. Na bilaka na ye papa Kimbangu alobaki Congo ekozwa bonsomi mibale. Foto eba yango. Bonsomi ya liboso ekozala bokabwani ya mindele na bana mboka. Wana papa Kimbangu azoloba makambo na 1922 na prison à Lubumbashi. Alobi bokozwa bonsomi mibale. Alobaki yango lisupe na 44. Alobaki yango pe na 21. Bokozwa bonsomi mibale. Ya liboso ekozala ya bokabwani ya mindele na bana mboka na bahindu. Ya mibale ekozala bokabwani ya bapaya na bana mboka. Pamba te soki na kotanga ta muke na ebito soki bosomi meka avant tanga meka na ko expliquer biso bosomi ya liboso esi elekaki bosomi ya mibale esi ebandaki tozali wapi pour le moment kwete bayepe bazali kolanda biso bayeba déjà esika nini oyo biso toteleme matondo mingi bonsomi ya liboso tosi tozwa o esali ke lelo pe mutu mwindu wako ma président de la république bonsomi wana o ezali tata Kimbangu ala kaka abibo kozwa bonsomi ya liboso kasi sima ya bonsomi wana bakonzi nyonso tu oyo bakosala na tango wana na Afrika mobimba bakosala kaka pona bénéfice ya mondele na yango mpase kokota ndebo bokoto kozwa ba diaspora biso tozali lelo mingi tobimi pona mpasi wana nde sikoyo ekozwa tango molai po tozwa maturité spirituelle nde papa Kimbangu alobaki tango tozwa maturité wana nde boye ekomema biso na bonsomi ya mibale nde ezali étape biso tozali tozako kota na bonsomi ya mibale. Donc étape oyo soki tobito comprendre bino malamu étape oyo tozali ezali étape oyo tata alobaki soki bana bakomi mature, c'est-à-dire soki bakomi na maturité spirituelle yango mutu ko permettre bango po ba accéder na indépendance spirituelle. Ingeta est-ce que bana bakomi déjà mature? Ok, to koloba boye makambwana etalité ke balobite Congo mobimba ekoma mature bana ya bilaka bazali na rôle ya ko jouer wana mais tata lobaki malamu longi akoya na kati wana ezalite longi moko tozali na balongi longi ya mbonano ye moko papa Kimbangu nde misala na ye mfumu alongo yepe longi nde misala wana tomoni balongi babimi tomoni longi ya Congo ne mwana nsemi tomoni oya vuvavu tomoni bato ebele oyo neso baza kote ya kombo ya Kimbangu po ete na minute oyo mutu moko te na Congo akoloba yokaki te mais avant ba 2000 bato bazali o bakoloba ke no ngala na yokate mais sikoyo mutu moko akoloba nan alobite ke no ayoki na makambo te pamba te balongi basali musala bango kasi alobaki na kati wana pe esengeli buku ekomama mais alobaki malamu pe na likolo kaka ya profession wana ke tokozwa buku na biso moko esantu mais sikoyo buku wana esantu ekovanda nesika na motango bokonzi penza ekovanda ya solo nde buku esantu pamba te yango eboteke panza be moko kasi na balongi o bakoya buku ekokomama buku wana ezali na mutu ya pona préparer boyeyi bwankumu buku ekozala po préparer boyeyi bwankumu buku wana po pesa biso tozana langage moko tomoni babuku ebele ekomami mais buku ezali exceptionnel tokoloba ezali kukiele ezali buku nini yebisa biso yebisa pe ba internaute na biso kukiele ezali buku nini matondo mingi kukiele soki bakei kaka na YouTube na koyesa bamona liboso na YouTube baloki kaka tuzolana kukiele bakomona ba video ebele kuna ezolobela pour makabotali kukiele na muke o ngana koloba na tango oyo tokoki koloba ezali kaka ke kukiele elakisi clarité elakisi éclairage
elakisi tongo etani po ete ba divergence ezali mingi pamba te soki okei na ba o bazali côté ya Nkamba bakoloba église de Jésus-Christ par son envoyé spécial omoni soki ozongi ba bisu balobi ke bango bazali église des noirs soki ozongi ba ça tout ça la différence mais ba différence wana il faut ici là yango na clarité eye kukiele eye pona ekomisa biso na langage moko enfin makamwa nkumu avana na bokonzi na ye matondo mingi o soulever toza ko évoluer malembe bo soulever point moko pezali très important to lukato betela yango c'était au lobby baye bazali na Nkamba baye misusu pe babianga mi na baye lingomba to église des noirs mais ce qui totali na ba recherche na biso parce que biso to sala mingi ba analyse spirituelle ba analyse na biso ezalaka lié na ba recherche ce qui totali na ba recherche na biso ezali pe na ba mangomba mingi to masanga ebele oyo bazali kolobela likambo ya mvuluzi kimbangu mais kati na biso c'est comme si koyokana vraiment ezalaka te mais tokofandisa tata ndenge nini soki kati na biso koyokana ezali te ezali volonté ya tata tozala lolenge ena ou bien ezali na moment moko opportun oyo ekosengaki tosangana totombola tata matondo mpona motuna na yo mission ya bana bilaka ezali nini tokozonga na likambo ya mission ya bana bilaka bazali kaka teka na diaspora nde na lobaki bana bilaka musu baza na Congo bana bilaka bazali kaka te na Mvuvamu ou bazali kaka te na BDK ou bana bilaka pe baza na kati ya Kimbangiste bana bilaka pe baza na Mvuvamu bana bilaka pe misusu baza na catholique bana bilaka misusu baza na église de réveil bana bilaka bazali partout bana bilaka wana de mission na bango ezali bakoya tango tobi ko vandisa Fumukimbangu nesika na ye kolongola biloko nano ezali na ba obscurité pambate Fumukimbangu alobaki na 1921 eke abi l'homme noir sera blanc et l'homme blanc sera noir car tous les fondements spirituels tels que nous les connaissons aujourd'hui seront profondément embranlés. Omoni matondo mingi koko tuzali wanunginye yala ke yala munza ya mimba tata sima wanunginye yala ke yala munza ya mimba yala ke yala tata simo yala yo yala ke yala munza ya mimba Afrique va gagner un nouveau monde. Mfate tokomana ba compromis na makambo mazali koleka. Ya solo ba trouver ba solution. Et après pamba te di kambuana nazali kulubaka na binu mokolo na mokolo. Soko to senge na bisu bulimbisite